Merci. Voilà, fidèles internautes. Un réel plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine KinX et à travers votre site préféré www.ehp Media. Je dis www.ehp Media. Vraiment fidèles internautes, vraiment. Je remercie tout le monde au bazar. Vraiment, dans la frontière, il va disposer de temps pour la Rolanda Bisso. Ça fait énormément du bien. Pourquoi pas. Remercier vraiment. Remercier encore une fois. Inrik Mawete, Maïna Maï, vraiment. Na remercier Mingi. Pourquoi pas présenter mes condoléances. Na Dédé au hasard éprouvé à perdre petit frère Naïe, vraiment. On est de cœur avec Dédé. Merci vraiment. Il est comme la prise de vie malgré à perdre petit frère, mais à la prise de vie. Boni Ilunga. Kitoko, mon frère. Nenge batese sala maguna o jija uneni. O batese yaga boy, mutazo luka bulona ya. Bo mutazo luka bulona ye kande salaka. Oyo, ana savoir ba retenir ye. Oyo za moi. Abengani ye kande salaka. Ezala neni siko so dolo boyo o kanise pok oyo poyaki. Ezala peka boye nenge ba o sala. Si, yakande moko siko foyaka. On a détermination na yo, on a musala na yo. Pe fo yaka, on repe pa yaka fo swag propre. Pour ça mouvement te lokola mouvement boya ba perte. Mouvement ba jeune fo yaka tant zo test. Fo mo swag, alta non makokite. Des fois kota basket est bien. Dune bien. Moi trichot est bien. Kontaga na test. Oui, chez biso kontaga. Chez biso bine kontaga fo. Ne balobare so ena présence to kokota te. Soko yana présence teo yoko kota teo donc so yana présence teo kota te oza na boulot mais bon oza na boulot no so que we paté batou avec le temps oza pe soge yo defaka tango yaka te ngalo mama mbasolo te ngalo defana te tango yaki siko te mais tango yaka ngana yaka déjà que ilunga somto to telinga bo ngana muluba propre muluba ntembe donc ngana yave ma propre onyoso o yebitango ngana kotana nga propre à l'aise yo anze mona bana te ngana nzele mona ba petit nanga petit Jenny atula na ya banzele mona ba bongana ko tili boso na bango baye ba Jenny ba petit mao bon ba muso balandanga mao pena nenga tanga yona ya mao linga yo bengi petit ndenge zo bengi petit bo mao pa raté trop ya lingo bengi petit nengo bani da ba to te magambo maintenant yo lobi ba petit ono zo mo te ke no bango peso bazala ya o benga ba petit o bengi ba petit peut-être pour baza suna yo te o so bazala ki apena yo benga ba petit wana petit nanga wa ba petit mao wana petit nanga olanda te wana petit nanga wana petit nanga aye ngaza suna bino te azala so azala ya mne yo bengi petit azala na biso te wana ba petit nanga batalaka ba esima nanga na obenga pe ba petit po ngasa ba yokuta ngai ngade na le padre c'est yo ba petit chikito so nenga sima so bina nenge ba ye sima c'est yo pe petit chikito toke makambo oyo essentiel ko wana de baba mona zo tuna yo lobi obenga na olanda ka maloba na o obengi ba pe ba petit par rapport ba ye sima no ba kuta yo na le padre déjà obengi ma o petit bana ba petit et tant que ba kuta yo déjà na les padres faire rigola ya ndo lobit na nenga système on benye mon petit donc yo posa petit chikito te wana wa produit fini c'est un produit fini yena yokuta yeme bon mutu be saka makambu na vie na yeka boyle wo je mais chikito normalement petit nanga amna petit nanga yo petit na nenge ke yo pe okuta ke na les padres to so te ba nini ko est-ce que on développe na moi mutu moko ngapna ne sala émission pona yete nga sala émission pona ngai pona culture nga ngaptu na yemi makambo danger ngande révélation de l'année faut le makambo nga kuma baba ndo bando tanga no te zela nanu tolobela makambo wana mamamlo na yo nzembo na yo tolobela ka yango mais ce que ko bateke révélation de l'année par rapport yani bon yo ebiteke so makambo batelengo bien ngafuna bima révélation de l'année yo ebite parmi ba misie tu ya sheta bayemba mais muto yo akamusi batu muto azaki na danse lelo asali featuring na le padre pe featuring ngo e cartonné donc
Donc si oh balakisa yo na studio, balakisa na studio. Balakisa na studio. Ba goza et bon on a conseil balakisa ngate pone. Ba yi pwe bima bongo ba bongizeli yo. Lokote nganza mo le padre na vanda le padre. Maître ka yebi centrafila yebi ngana vanda le padre. Omoni ngaba kola sanga siyote ngai kuvanda pembeni le padre. Makamnyo sana ezo vanda. Yango moni ngasi yo na umela kate. So tuni bato ba na studio so tuneta ingénieur Pablo. Awebi sayo. Ngana ingénieur ngai na studio na umela kate. Donc ngai na zodia nade makambo mona nzoto na kati na ngai wo ngo na mutu na vandi na ye. Yo bimisi niance les padres. Ah donc ne peut vérité niance les padres c'est pas parce que tu remarqué ba chanter tout baza pembeni les padres. So bazo yemba o moi obimisa niance les padres. Mais yo na bon no to bimisi ba blo ba niance les padres. To yo yango te. C'est que webi niance les padres te on ngana mbia chiluba. Ale waga fuga dinanga wewe. Ya jeta wolo binini. Kinangadi kadidi kengesha gloire ensai. Ici c'est tola. On a maïla ya sheta. So oza chiluba me ezepi malokola lingala moko boy. Donc sentime na ke ligne wana. Zapo fana ngale po. Msuba mbaka chiluba. Bana betu wai. Mukaji mufuma nenda kumbushi mai. Tufika muchisas. Mukaji kutono na meso. Tatu wanye. Wakikisheta. Wakisheta. Umunye na ke. Tatu wanye. Wagenza nugonganye. Mamu wani udi douceur nyonso. Na chubeli nyonso. Na dosma nyonso sao. Gesheta. Na yo sina neti na imbi wana. Imba lukwa nani. Wala chanter wana. Balideo te. Balideo. Tel fils. Na la pembea yesheta. Fona na copier embe na yena. Mais belebe ba okende ningo ba wana peut tel père tel fils belebe ba okende. Banan. Professeur akei. Professeur. Chef d'orchestre no chef na yo. Chef d'orchestre. Chef na yo. Wana kosa ko sabiso te. Chef na yo. Te ngana ngaya para yesheta chef na ngam soate. Ilunga. Na ebiki na rap chef de rap Nicolas Waka chef na biso sika to na mikolo yo Ritinzele directeur artistique Marc Aouz disciplinaire Aoulou Nambonda Putuku chef d'orchestre Ritinzele oba chesiko à part Ritinzele be chef souté avant Ritinzele comme chef d'orchestre naza chef d'orchestre chef d'orchestre ticket professeur wa bengi professeur professeur ya chant enseignant o yemo leader ba yemo wazolo bango abike ba bengi leader bengi professeur siko yozo boya ngone c'est que émission nous a gaya polémique to polémique to lo bande vérité pour yo ndimate chef azaki liboso na yo non wana chef yo benga ye chef avant wana chef na ngana tira benga mtu chef te à part ya cheta ngana ko benga n'importe qui chef te chef to zaki na DJ lo bio bande o benga professeur pour anawa ta pendant ici na so baté za lu kuta to solo orgue biso to yebige ye aza professeur par rapport ya chant o azaki chef na yo avant ozo reconnaître yango te mais tozo ka moi parce que ye ayebi yango bien chef na avant makambo ne bokomo lo professeur et puis yebi comme moi professeur sur l'extérieur ya chant professeur c'est lui qui enseigne les élèves siko c'est que so pesi mutu combo professeur c'est que il faut après ça cours ya musique ou bien cours ya chant est-ce qu'il y a personne en cours à chant pour bien être professeur comment vous avez un groupe na bino moti donc tout ce thème actualité to gende siko na chant na yo toi premier chant ya Chiluba au passé ya tata mo featuring mo na ata mam national au passé ya tata Spawn Bigington bino luba yo préféré kaka malamo featuring na Jésus ozoke na ngam sika na tuni ezaka question na tuniti osali chant Chiluba toi ba to ba Chiluba mam national au passé na été au passé pété ata na Spawn Macintosh ngesa pe moi bien mamene na Chiluba orchestre oyo za orchestre na ngaite na osala featuring na nani so tuni ba kolo mouvement oyo Sheda Lova Sheda Love ba kolo mouvement oyo mouvement ndena boye na kosa featuring na mutute na kosa featuring na mutu mususu te nazana na orchestre mutu naza independent ke nasala featuring na oyo nasala featuring te okoyebe kosenga mama chala mama mona za mama la ngai donc na pese mbote na
en passant aza mwana nga me nga za indépendante nga nde so bapesi nga so ye aye koyebisa baye solana cheta le padre que ndeni na besoin na ilunga so pesa gorde nga la gérer là je peux proposer prise na ko proposer te poser mouvement na nga te position na ko proposer c'est que na ko na ba arrière penser quoi tu vois ya orchestre batunga nazo landana nde le padre azo coachile ngai na lingite makambo yake oyo boy te bon na ligne ba chana ndongo beta ya chiluba wana nani pena o mona keno so po proposer ki ngeke so pe bien après c'est batu nyonso simba po batu ba aussi nyonso simba po je la regarder bien merci beaucoup Ilunga na yebi ke tozo kende na yebi toza en plein oui tozo kende na yebi te chant bimi nenge ba capter na matoi nenge yo mo lectini yo sali ça va nenge wa ndeko linge ko kisami bongo bien nene non sengo fort na yendut na chiluba mais eza capté makamto eza capté donc esalinga bien de bana kini ba mbina nzembo so kine utu ba yemba ngo ko ndima teke Ilunga mto yembi donc merci nana le padre vena nga wa ko chenga na yembi boye vena nga le vi mambu koka na France vena nga de kisha Louvoum na Rotterdam vena nga Christian Mava ya Alliance vena nga Gloire Nsai ici c'est là lova ngano zela yo ngano oyoka zo filmer zo olo instant biso masala nga ilus donc chana e carton oh shit I love tout ça masa ilus walu wajina ya ilus walu wajina nga ya ilus merci beaucoup vraiment nous sommes arrivés à la fin merci beaucoup merci beaucoup na remercier tout le monde na remercier Indrik Mawete Maïna Maï ndeto solo ba Indrik Mawete Maïna Maï Indrik Mawete Maïna Maï na kata Liège na pisio mbote place aux alliés Indrik Mawete Maïna Maï veut dire océan Indrik Mawete fleuve Indrik Mawete Omer Indrik Mawete mais wolo to benge Indrik Mawete Maïna Maï. Je confirme avec Fox Indrik Mawete et à une Allemagne je crois qui na Liège mta kange Liège wana ba obata madi wa obo Indrik Mawete na kata Liège abata madi pour ba ko souder na kata container ba boyi ne baledi so big so odae di Indrik Mawete je confirme avec Fox pourquoi pas remercier Monsieur Denzola hier on a kata Nantes na pesio mbote place aux alliés Cédric Moussouma du Tolelo Mabe na kata Texas. Sans oublier Bigassé les soldats du peuple na kata Liège mais na kata Liège wana mokonzi na bango c'est Indrik Mawete. J'ai déjà fini, ciao, à la prochaine, bye, merci.